Tolongwe deya na orchestre. Siko boule siko ya ya koactive le marquis Ferre deya lokola azalaki na Paris, abandi koactive bamusicien oyo baaccompagne biso, abandi deya koactive, abandi deya koorganiser tout ça. Biso to touti Londres, toye tokuti déjà Ferre aplanifiaki déjà groupe ezalaki. Donc en fait, dans cette histoire, moto aplanifié makambo nyonso, atya mwa organisation wana, bokuta déjà bamusicien, makambo nyonso, c'était Ferre. Ferre, ouais. Et Bill a fait quoi? Bill Il a juste ramené son talent. Expertise, son talent. Ouais. Ok. Donc, le marqué au Botam. Ouais. Ferre Gola, Papa Hervé, Shetani, Nika Boronina, Jésus, oza vraiment Jésus. Là, oza vraiment Jésus. Eh, Nzambe, biso misala osala eza ebele na mokili oyo. Nzambe, biso tona mosala ebele osala na mokili oyo. Concert ya Papa Hervé, nauti otala yango na 20 heures, bato baza te. Nalobi e Ferre Gola ezueo, Ferre Gola ezueo. 20 heures nasimbi mutu, naloba Ferre Gola mawa. Natalaka boye, 21 heures plein. Ferre, loba, bato wana bayaki wana bauta wapi? Ferre Gola, loba vérité, yango basala na bozwaka batiela bino deja, bato bazala deja wana. So concert esali boye, batieli bino mama, bato bakomi toni nango. Ferre Gola oza nani? Ferre Gola oza nani? Nabangi yo, Ferre Gola. Ah, sanska nafingaka yo te, sanska nafinga bino te. So baparent na nga, so bafamille na nga bafinga yo, Ferre Gola, pardon, luke place mona motema, olimbisa bango. Boza bato oyo bato bakofinga te, boza bato oyo bato bakolobela bebe te, boza bato ya miracle. A Nzambe, so tomona Nzambe te, tomona ata baFerre Gola. So tomona Nzambe te, Ferre Gola tiki concert, bato baza te. Nafongola telefone boye, bato plein. Baoyo bazali wana bauta wapi? A Ferre Gola, bato nyonso bafinga yo bamama na bango. Ferre Gola, bato nyonso bafinga yo batata na bango. Boza bato. Ferre, ah Nzambe, ah Nzambe, ah mon Dieu. Ah, Ferre Gola, limbisanga, limbisanga, Ferre Gola. Ah, limbisanga. Retour à l'image na réussite ya Ferre Gola. Bomona élégance na rumba ntango esanganaki le 23 mai na Fleuve Congo Hotel. Non, Ferre Gola oyo nde ezalaka concert ya VIP, ezalaka boye, eza baconcert ya pambala pambala te. Bobetela bato, bobetela yango troke. Biso tosalaka boye, tosalaka boye, code 16 ebebe ebonga etali biso te. Omona bato bajeune baza propre, bajeune baye na basi na bango, bavrai jo, bavrai chéri, baye na concert VIP ya Ferre mpona kohonorer la rumba. Balati bien, babaka bon chic, bon genre. C'est-à-dire que soki toza na baartiste lokola Ferre bo 10 to 5, tokoyoka nzala ya miziki su te. Bamanzanza bokosakosa yango, bato miziki bobeta eza so na place te, parce que ntango ozoyoka Ferre azoyemba na bandoto na nga, esi na dessiner mobali na nga te na ye, chocolat, café, taille mannequin, na prénommé ye ma douceur sucrée, mon émir éternel. Yawe esalelanga miracle mpo nayeba ye. C'est comme ça qu'on aime l'artiste. Il faut artiste ya s'exprimer na micro, no pa teke motu moko abimi biso parvenu moko boye, bando okosa biso na miziki, akosa biso na miziki. Na miziki eza art ya kocombiner les sons d'une manière agréable, mais bino boza makasi na mélodie, mpe baparole eza te. Banzembo na bino eza na bamessage na kati te, mais bino bolingi bofaire croire bato ke bino nde boyebi miziki koleka bato. Mais tandis que bato baza na batimbre ya bien, bato baza na bavoice of Congo ya bien na kati na bango, esala bino mpasi. Presse congolaise ezalaki wana, bacomédie babimi Europe, baye na Congo rien que koparticiper nango. Bato babimi Poto, baye. Non, bosakana na Ferre. Moi, je vous dis tous les jours, Ferre Gola aza na mission. Mission ya Ferre Gola eza nini? Eza koétendre la rumba. Komema rumba na bamboka oyo rumba eza te. Lelo na France, Ferre Gola abimisi biso artiste oyo ayebanaki Marie Neven, tokomobenge Marie Deven Gola, parce que Ferre Gola fabriqué ye, ayoki elenge akomi osenga kino il faut aya asenga vacances, aya komona na Congo. Vraiment, amour, affection oyo bagolo bapesi ye, non, mpo na ye il faut ayaka mona Congo. Et c'est comme ça kosala featuring na motu, il faut kovendre nde image ya miziki na bino, no pas teke oyo ndeke azowelawela, azowela me azokoka te kowela. Eza bien, on ne disconvient pas, mais ntango ozowelisa makambo, yeba mpe kosala makambo na ndenge ya propre. Po sosali makambo na ndenge ya propre, nyonso ekokende mpe na propriété, mpe miziki ekotikala na place na yango, ekozala na valeur na yango. Mwasi ya libala amataka na mbeto liboso ya mobali. Oyebi mpona nini? Soki osilisi kosukola, mobali no aza wana azosala mwa bamanœuvre, yo déjà osukolaki, olateli ye string bi, olati no mpe string te, olati kaka elamba no moko boye ya elembalemba ya transparent, olmati na mbeto. Ntango ye azoya komata, kuti yo déjà obongisaki libolo, nzoto na yo, otie biloko wana ekoséduire ye, wana esala bino elengelengi. En plus, mwasi libala alamukaka susu liboso ya mobali. Ata bosalelaka WC ya bato ebele, ata osalelaka WC ya yo moko, mobali no akoki kokutanaka na bafemme de nuit na WC te. Yo il faut olamukaka liboso, okoti na WC, osukoli nzoto, osukoli na WC. Ntango mobali no azowuta kosukola, moto ya mibale aye déjà, kuti yo wana déjà, oza mpe soin, abeti yo mwa un coup na yo, après ye mpe ake na ye kosala, ake esengo esengo, yo mpo tikali esengosengo, ayokei ocomprendre. Ekendaka bongo, ma chérie. Moto akoso te, batela libala. Libala ya esengo esengo ezalaka soki yo mwasi ozokoka kobatela yango, koorganiser yango. Libala mawa mawa ekomaka soki yo mwasi omikotisi na kati ya buzoba mobali azosala yo, olati basusi, batension, okomi kopesa barapport epa bato, ndoki ya séparation akoti ti okokamwa, okabwani na mobali. Ozolanda? Batela mobali, ezalaka toujours séduction ya mobali na yo. Il faut séduiraka mobali na yo bongo. Moteki cercueil atekaka yango toujours na esengo, mosombi asombaka yango na mawa. Ferre na ngai, receveur azobelela Kisangani zando, nabeleli yo Claude Wonga, destination ya love na ngai. Catastrophe d'amour, nasali crise d'air, pansacha bolingo, motema na ngai eza besoin carburant d'amour. Tolanda nzembo wana, eza coup circuit. Bagaulois na bagauloise, allons faire des vies.